Bonjour et bonsoir. Esika nyonso bozali kolo masia a pambola bino. Nakumi susu kolo lisusu pona kozonga lisusu na etape na biso ya enseignement lolenge tomesana. Semaine o malekaka kuna tozalaki ko partager enseignement o ezali kolobela biso Église de Dieu et l'Église du monde. Na kati na Église de Dieu et l'Église du monde, to partageaki première partie, to sukelaki na deuxième partie. Na bandi lelo oyo Nzambe akosala biso grâce to kosukisa troisième partie nyonso po te toyeba na ko clôturer enseignement oyo. Na kati na enseignement nyonso na yebi Nzambe azali kosala misala na ye po na bana na ye. Po te bana na ye bayeba na kobungisa mate. Bible za kolakisa biso soki toyebi busolo eko rendre biso libre. Tokoyeba busolo toujours kati na liloba na ye. Tokoyeba busolo kati na koyokolisa. Ndengo Bible za ko recommander biso toujours tozala enseigner po te toyeba na kobungisa mate. Toujours wabino pasteur évangéliste Joël Elonga. Nzambe a batela bino bisika nyonso mozali pe apesa bino bwanya pe apesa bino posa ya koyeba na kokosome liloba na ye kati na bino po ete liloba na ye eyeba na kobota mbuma oyo ekofere bino un jour bokonzi na ye moyeba na kokoma. Ava tokota na nyonso tokende kokumisa Nzambe. Merci Seigneur na kumisio kombo na masia etatolama. Merci lisusu pona pema o Nzambe otikati na biso na bana na yo. Merci lisusu pona ko permettre papa mokola lelo papa toyeba na ko partager liloba na yo. Esika nyonso bana na yo bazali papa batima toyi na bango pona koyoka liloba na yo. Babi malolenge papa bakota kite. Tika Nzambe liloba oyo esala mosala kati na bomwe na bango. Tika Nzambe liloba oyo ekangula bango bisika nyonso basili kokangama. Tika liloba o papa ezala mwinda liboso na bango poete liloba na yo ezali mwinda. Liloba na yo ezali bilei papa oyo eleisaka biso po toyeba na kokola na santé malamu. Liloba na yo ezali epée oyo ekataka esika ya mabe poete Nzambe bana na yo bayeba kozwa oyo Nzambe ezali volonté na yo koleka na liloba na yo. Na keko senga mawa na yo likolo na bango. Mawana yo papa elata biso nyonso na bisika toyebaki papa na kopengwa na kobunga. Makila na okolo ezinga biso tozala purifier na makila na yokolo Yesu Kristo. Présence no papa e manifesté kati na biso na bana na bisika bazali. Présence no manifesté kati na ndako na bango. Pena keko briser puissance nyonso satana oya koyiba liloba kati na bana na yo. Liloba koti na gauche et bimi na droite. Nzambe na détruit au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Ba circonstance nyos o satana apresataka liboso na bana na yo. Ba tatasio ba attaque apresataka liboso na bana na yo. Pote eiba liloba na Nzambe za seme kati na bango. Na détruit au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Na sengi grâce no papa rikolo na biso. Penga na bunga papa yonde omoni sama. Oyo ko bima kati na nga papa ezala oyo za kota epai na yo koleka na nzela Saint-Esprit. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Église de Dieu et l'Église du monde. Alléluia. La première partie to silisaki. Toyebaki na koyeba ke tête eza Christ, corps ezali Église na ye. Donc na deuxième partie tokendaki komona Église primitive. Na kati na Église primitive totalaki rôle ya Église. Totalaki Église eza corps mais Christ eza tête. Totalaki ba élément oyo eko permettre yo oyo bana ko identifier que Christ azali esika oyo ou bien Christ azali te. Pote enseignement oyo ezali pote bana Nzambe ba bana ko bungisa mate. Bisika mokota kotaka lelo oyo tokomi na tas de la fin. Liloba Nzambe za koyebisa biso na tango suka ba mangomba ekokoma ebele. Ba koyebisa biso que Christ aza kotoyo. Na ba acte o bazali ko sala mokende kuna te. Lelo bana Nzambe bakomi komema na bisika pona kozanga liloba kati na bango.
na take oza na liloba kati na yo, liloba eza protection kati na vie na yo. Liloba eza nyonso oyo ozoluka kati na bomoi na yo. Yeba kaka nde kosalela liloba wana. Okosalela yango na nzela sanctification, pe okosalela yango ke un chrétien lolenge il fallait atambola. Po ete liloba wana ekokisama kati na vie na yo. Oui, toza na posa nzambe aloba kati na vie na biso, asakola po na vie na biso. Me akosakola kati na oyo atiaki e likabo wana kati na ye po na kosakola. Nzambe asakolaka na kati na liloba, asakolaka na nzela prophétie, asakolaka na nzela vision, asakolaka na nzela révélation, asakolaka na moto aza na do prophétique, na pe na kati na moto aza na ministère prophétique. Mais soki oza na ba connaissance ya ba makambo wana nyonso te, donc okoya kokumbama pe okoya komikuta ke vie na yo ekomi na danger. De Bible eza koyebisa biso to purifier ba prophétie nyonso na kati na liloba ya Nzambe. Prophétie ozui, message ozui, purifier ngo kati na liloba ya Nzambe. Tango za na liloba ya Nzambe te, okoki te koyeba eske oyo euti pa Nzambe, ube euti pa Satana, ube euti pa makanisi ya mutu. Hallelujah. Nde yango ezali ya mutuya tozala enseigner. Tango oza enseigner, liloba Nzambe ezui kati na yo, na tango o recevoir message nyonso bakopesa yo, directement liloba wana ezali ko purifier message wana pona ko yebisa oke oyo ezali message ya Nzambe, oyo ezali message ya Nzambe te, oyo ezali message ya mutu wana, po ete oyeba na kozwa ba decision na yo lolenge molimo ekokamba yo. Hallelujah. Donc na kati na église primitive, totanga ki na Acte chapitre 2 verset 44. Donc elakisi biso tango o recevoir Saint-Esprit, automatiquement corps eko agir comme la tête. Pour être tête de Christ, Saint-Esprit est à Christ. Donc ako agir comme corps. Pe corps eko agir comme la tête. Donc baza ini. Pour être babota maki elongo, bakola ki elongo, bakokufa elongo. Mais lelo oyo esika soko koti. Christ na première partie tomona ki ba élément oyo Christ donc introduira ka Christ eko introduire Christ. Christ aza amour agapao. Hallelujah. Christ ayaki Saint-Esprit ezaki kati na epote e libérer ba o bazana captif. E libérer ba o bazana kati na prison sataniste. Christ azalaki kokende bisika nyonso o bato ba kokite. Azalaki ko bikisa ba malade, azalaki ko pambola pe ko leisa bato bilei. Hallelujah. Christ aza amour. Siko esika amour de Dieu ezate, c'est-à-dire yebela yo moko ke awa eza église du monde. Eza église de Dieu te. Eza église institutionnelle. Échangeaka ba couleur. Mais Dieu ne change pas. Atikalaka toujours Dieu. Hallelujah. Totanga ki na Acte des Apôtres chapitre 4 verset 32, et là qui se biso kuna que un cœur et une âme. Mais lelo to komi na ba cœur ebele, ba âme ebele. Cœur moko eza âme moko. Hallelujah. Nde to sali corps du Christ. Hallelujah. Donc ce qui okiti na verset 34, et là qui sa biso église alelo et tonda na ba indigent. Hallelujah. Ba égoïste. Ba ko kite ko partager et loko na baninga. Mais église primitive, le corps du Christ qui était amené à résistance par le Christ et lobi lokola et lobi lokolo et ko kite ko prospérer. Ce qui le boko droite eza ko souffrir. Non. Bazwaka soin, il y a les uns les autres. Yangonde ebengami église de Dieu. Mais le bato bakomba égoïste. Hallelujah. Donc nyosa ezali ba élément oyo eza kolakisa que Christ aza awate. Christ azali awate. Hallelujah. Siko tokanga kipe na Matthieu chapitre 25 verset 31 tina 46 ezali kolakisa ba élément oyo ke Christ
aza na yango kati na ye oyo apesaki na église. C'est-à-dire église primitive, il fallait et prendre soin ya ba malade et guérir bato. Donc wana ezali pratique ya amour agapayo. Donc bao bazalaki na gauche ayebisaki bango malheur na bango po ete bamonaki ba malade basungaki bango te. Bazalaki nzala baleisaki bango te. Verset 41 ti na 43 ezali ko détailler ba élément wana nyonso. Hallelujah. Siko lelo tokokoba esika totikelaki. Tokotanga na Luc chapitre 4 verset 1. Luc chapitre 4 verset 1. Eyebisi biso. Jésus rempli du Saint-Esprit revint du Jourdain. Il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Donc, nyonso ezali kolakisa que Esprit de Dieu. Donc, Jésus azalaki rempli par le Saint-Esprit. Donc, ezali kolakisa biso la puissance de Dieu. Na kati na église primitive, tozali na puissance de Dieu. Kati na biso. Donc, église soki ezangi la puissance de Dieu, c'est-à-dire Christ azali esika wanate. Donc, tango oza rempli par la puissance du Saint-Esprit, et ko permettre bato babikisama. Et ko permettre ba révélation esalema po ete bato babunga te. Munguna ayak na koyiba bana ya Nzambe te. Bana Nzambe bakozala protéger parce que esika wana Nzambe azali. Alléluia. Et yebisi biso nini soki tokoti na détail. Parfois nous pensons que nous laissant diriger par le Saint-Esprit. Nous resterons toujours près de eaux paisibles. Mais ce n'est pas nécessaire, vrai. Ce n'est pas nécessairement vrai. Le Saint-Esprit a conduit Jésus dans le désert pour un temps de preuve, longue et pénible. Et il peut aussi nous conduire dans des situations difficiles. Lorsque nous traversons une épreuve, cherchons à savoir si nous ne subissons pas les conséquences de nos péchés ou de mauvais choix. Na kati na épreuve, il fallait koyeba est-ce que toza ko subir ba conséquences ya mauvais choix ou bien vrai choix. Po malheur nyonso eyaka ezalaka satana te. Po ete Jésus azalaki tenté na désert. Mais alongaki munguna po ete ye astambolaki na kati na liloba. Atikalaki ferme. C'est-à-dire azalaki na vrai choix. Alléluia. Si ce n'est pas le cas, demandons à Dieu de nous fortifier pour vivre cette épreuve en restant fidèles et suivant la direction indiquée par le Saint-Esprit. La tentation survient souvent après un moment fort de notre vie spirituelle ou de notre ministère. Alléluia. La grande victoire d'Élie, suivie d'un désespoir dans le 1 Roi 18-19. Souvenez-nous que Satan sait choisir ces moments pour attaquer. Nous devons continuellement rester sur nos gardes à temps de victoire comme un temps de découragement. Alléluia. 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 Donc, azalaki rempli par le Saint-Esprit. Affrontaki Satan avec les Écritures. Pe alongaki Satan na désert. Poeteye azalaki na makomi. Alléluia. Alléluia. Sikosoki totali na verset 14. Verset 14. Eyebisi biso, Jésus
revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna à Galilée et sa réputation gagna toute la région. Azalaki rempli na Saint-Esprit, mais tango azongaki na Galilée, puissance à cet esprit wana e gagnaki région nyonso. Donc esalaki a gagné bisika nyonso poete azali na puissance à cet esprit kati na ye. Okoki koya te bunzoto na kati na kosalela Nzambe, yo za na posa o gagner âme. Yo okoki ko gagner âme te, Saint-Esprit nde ako gagner âme. Saint-Esprit nde ako convaincre bana Nzambe, ba yoka liloba za ko makati na yo poete ba yeba na kotika mabe, poete ba bongwama, poete ba ya epai na kolo. Ezali mosala na yo te ke yo nde okoki ko gagner âme. Ozobenga ke église na ngai, yo okufelaki mutu moko te. C'est l'église de Dieu. Oyo ozali ko kamba. Soki na bongisi wana moki koyeba ke ezali na nazali kolinga koloba nini. Donc nde na verset 15, il faut ayebisa biso ndenge nini akomaki fils de Dieu. Po azalaki mwana ya Joseph. Siko soki tokei na verset 18, afungolaki livre ya Esaïe. Pe atangaki passage o elobi, molimo ya Nzambe eza kati na ngai. Donc na pakola maki mafuta poete na sakola liloba ya Nzambe. O pakola maki poete o sakola liloba ya Nzambe. O pakola maki mafuta te poete o sakola makanisi na yo, ou bien o sala vision na yo sur base ya epakolami. Non. Ndengo bato ebele ba benga maki na Nzambe, ba pakola maki na Nzambe, mais ensuite bakomi kosala makambo oyo bango batindami basala. Ndengo babandaki na nzoto basili, basuki na babandaki na molimo, basuki na nzoto. Hallelujah. To senga mawa na basala ya Nzambe, suka na biso ezala malamu koleka ebandeli. Sikoto kotanga na verset 31, na verset 31 elobi boye. Il descendit à Capernaum, ville de Galilée, et il enseignait les jours du sabbat. Il enseignait les jours du sabbat. Donc wana tomoni kaka akiti na Capernaum, ville moko na Galilée, a enseigné jour du sabbat. Osiko okoyeba te cause eza nini tokota na kati poto yeba. Jésus a récemment quitté Nazareth pour s'installer à Capernaum. C'est une ville animée, marquée à la fois par l'opulence et par l'immoralité. Comme c'est aussi un important centre militaire romain, ce qui se dit de Jésus se propagera rapidement dans tout l'empire. Alléluia. Donc, bato bazala qui frappé na ba doctrine esika wana na Capernaum. Tango Jésus a prêché, et lekeli bango. Babandi komituna, si mwana ya charpatier oyo, eske ye ubeyete, po oyo zobi makati na ye, tozako comprendre te ke eoki ubi makati na mutu. Pe lokola mwana ya charpatier. Hallelujah. Bato ba determina ka vina yo. Bato ba kotala lo lenge bazali kotalela yo. Bako kanisela yo lo lenge bazali ko kanisela yo. Mais soki taye koki na vina yo, okozala susu lo lenge yo ozala kite. Pe oko vivre susu lo lenge yo ozala ko vivre te. Hallelujah. Poete tango ya Nzambe ekoki kati na vina yo. Donc Jésus a quitté la charpentierie. Il a agi maintenant comme la tête. Dans verset 33. Donc azala qui se charpentier a agira qui comme la tête. Verset 33 est le Bible. Dans la synagogue se trouvait un homme qui avait un esprit démoniaque, impur, et s'écria d'une voix forte. Alléluia. Un homme possédé d'un démon est parvenu à pénétrer dans le lieu de culte où Jésus prêche. Il est naïf de croire que nous serons protégés du mal à l'intérieur de l'Église.
Satan prend plaisir à violer notre intimité, aussi souvent que possible et indépendamment du lieu où nous nous trouvons. Cependant, l'autorité de Christ est supérieure à celle du diable et les démons ne peuvent pas rester longtemps à sa présence. Alléluia. Et si ka présence nzambe ezali, démon akoki ko résister te. Nde yango démon affaiblir biso po te tozala na kati na présence na ye te. Po te akoki ko résister ta ebele esika présence nzambe eza ko manifester. Alléluia. Jamais. Jamais. Donc, a utilisé autorité de l'église comme la tête. Alléluia. Akendeki bisika na bisika pona ko manifester la puissance de l'autorité de Dieu. Pote ezalaki kati na ye. Donc, lelo oyo tokomi na basali ya maloba ebele. Sa autorité de la puissance. Dieu m'a dit, la verset biblique, Esaïe chapitre 10, 15, le biboye. Oh, Abakou kwa kendeki kuna. Ako mema yo na ba histoire, azongisi yo na ba proverbe, amemi yo na ba réalité, donc na Nouveau Testament, azongisi yo lususu na ba histoire, akotisi yo na ba makambo ebele, a tourner yo ba connaissance ebele, zela ye kaka yo kaka suka nango nini ekosalema, akolobelo kaka, zala na kondima. Nzambe akosala. Atiki yo kaka na kondima na wana. Pe apesi yo kondima moko yo pe ozo kopra pe kondima yango te. Atake yo za na ekobo, atake yo za na mbindo, siko kondima wana apesi yo ekosala kati na moto ekobo, ekosala kati na moto mbindo, ekosala kati na moto kanda, ekosala kati na mohibi. Kondima na ekosala wapi? Hallelujah. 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 Tozana posa ya puissance. Tozana posa ya malobebelete. Tozana posa ya puissance o epesa meli na nzambe. Kati na basala nzambe pote bana nzambe bakangwama. Bana nzambe babikisama. Bami se retrouver un jour na bokonzi na lola. Alléluia. Ndelelo o tokomi na basali ya maloba ebele sans autorité de la puissance. Pote to pakola makite na nzambe. Tomi sala kibiso moko basali na nzambe. Siko soki tokei na verset 36. Elebeli biso boy. 36 elobi boy. Tout firait saisi de frayeur et ils se disaient les uns les autres. Quelle est cette parole? Ils commandaient avec l'autorité et puissance au esprit impur et il sorta. Il commandait avec l'autorité et puissance au l'esprit impur et il sorta. Alléluia. Donc les esprits mauvais sont envoyés par Satan pour harceler les hommes et pousser les péchés à pécher. Ce sont des anges déchus qui ont suivi le diable dans sa révolte contre Dieu. Ils peuvent produire la cercite, la mythite, la sirdite ou la folie, dira son ministère terrestre. Jésus rencontrera de nombreux démons. Il exercera toujours son autorité sur eux. Ici, Luc précisait que non seulement l'esprit sort de l'homme, mais il le fait sans lui infliger la moindre blessure. Nous voyons peut-être moins de cas de possession démoniaque aujourd'hui, mais il existe. Quoi qu'il en soit, il n'y a aucun doute possible sur le fait que le mal imprégné notre monde et cela peut sous-effroyer. Cependant, Jésus détient un pouvoir bien supérieur à celui de Satan. La première étape pour triompher de nos pleurs face au mal consistait à reconnaître et à accepter l'autorité de Jésus et son pouvoir. Il a triomphé de tout mal, y compris de Satan lui-même. Alléluia. Alléluia. Il compris de Satan lui-même. Siko soki tolobi toza na ba corps du Christ.
Où est l'autorité et la puissance? Soki tolobi toza ba corps de Christ. Où est l'autorité et la puissance? Alléluia. Pasteur, évangéliste, docteur, prophète. Ba démon bazo seka biso. Pe tozo mema ba disciple à Christ vers démon. Pour église ezanga autorité na puissance. Église tikala ya maloba. Bana nzambe baza ko kufa na baza na kati na église. Pote eza église du monde, eza église de Dieu te. Bisika ya ndenge wana kufanda te bima. Kufa eza esika wana. Po tomi se refugiaka nde na ndako nzambe. Tomi se refugiaka epa ya Christ. Christ aloba moya na mikumba na binunga na kokitisa. Melelo mikumba tozo yela ye azokoka kokitisa te. Esika wana Christ azate. Po Christ atambulaka na liloba. Po liloba na ye ekotikala be liloba. Ezali lelo lobi pe na libela achangeaka te. Mais akokisaka nde liloba na ye. Hallelujah. Soki ozali kotambola selo liloba na ye. Hallelujah. Atake ezuita. Mais epai na ye mila ezali mokolo moko. Mila mokolo moko ezali mila. Problème ezali nde yo ozonga na nzela. Otambola selo liloba na ye. Pwete omona loboko na ye. Pwete ye ayokisamaka soni te. Hallelujah. La seule autorité de l'église, c'est l'église institutionnelle. Yoka ba titre na ba église wana. Président de l'église. O évêque. Archibishop. Ba kombo bele moyo kaka wana o ezali biblique te. O ezana ministère mon côté à Jésus-Christ. O ezali église du monde. Alléluia. Donc il faut mo oublier biso. Où est autorité? Où est la puissance? Mission na bango ezaka ngai président. Ngai archbishop. Mission na bango ezaka moye banako obéir bango. Obéir kaka bango. To sa bango kaka. Mais autorité ezate. Puissance ezate. Pe yo zo nga batu ba to sa yo. Ba obéir yo. Eza kufa. Où est la puissance devant les démons? Les démons narguent l'église. Donc partout les démons entrent à l'église. Pe ko seka ba chrétien. Nde na ba église ebele ba chrétien baza lieu. Ba komi ko palangana. Bazo luka esika ya ko kende. Nde omoni tokomi na ba chrétien ba ndumba. Aluka priere kotoyo, akima kotoyo, akende kotoyo. Pote ye moko nano aza aveugle. Ye moko azo ebanini asalate pote liloba eza kati na ete. Aza protégé te. Pote liloba ezali eloko ekobatela yo. Liloba ezali épée. Ezali arme. Munene oyo ekobatela yo contre munguna. Liloba. Alléluia. Alléluia. Donc maintenant église primitive de mon côté akoki ko moquer na bango. Jamais. De mon côté akoki ko ya a moquer ba oyo bazana kati na église primitive. Tozonga kaka na Luc chapitre 4. Actes des apôtres. Actes chapitre 4. Actes chapitre 3 plutôt. Actes chapitre 3. Et le Bible, verset 1 à 6. Il était 3 heures de l'après-midi, heure de la prière. 3 heures de l'après-midi, heure de la prière. Tozakanaba heure ya prière biblique. Tozalakana heure ya
6h tozalaka na heure ya 9h, tozalaka na heure ya 12h, tozalaka na heure ya 15h, tozalaka na heure ya 18h. C'est ça l'heure de la prière. Eza na ba sens na yango. Pe na monde des démons, ezali pe ba heure wana ezalaka na ba sens na yango. Eza na ba eloko a manifestaka na heure wana. Ndeza ba heure ya un chrétien ayeba na ko prier. Soki ezali na tana heure wana. Il était 3h de l'après-midi, l'heure de la prière. Pierre et Jean montaient ensemble au temple. Or, on amenait un homme boiteux de naissance, qu'on installait tous les jours à la porte du temple, appelé la Belle, pour qu'il demandait l'aumône à ceux qui entraient dans le temple. Voyant Pierre et Jean sur le point d'y entrer, cet homme leur demandait leur nom. Pierre, accompagné de Jean, fixa les yeux sur lui et dit, « Regardez-moi. » Il les regardait attentivement, s'attendant à recevoir d'eux quelque chose. Alors Pierre lui dit, « Je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te l'ai donné. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. » Alléluia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Ndeko wana azalaki kotala Pierre ke aza kokanisa akozwa eloko songololo lolenge amesana kozwa. Nde atalaki Pierre attentivement penza alobi penza muto alobi tala ngai. Oh, c'est-à-dire quelque chose na kozwa awa. Selo makanisi na ye. Pointe bokasi na kolo ezalaki kati na Pierre, alobaki liloba moko na kombo na Yesu Kristo telema pekende. Liloba moko. Lelo oyo liloba ezo salema te kati na balingomba ebele. Tozo tala mingi na ba media awa ekomi doke ba théâtre. Bazo tanda yo na se bako tambula likolo na yo, bako nyata na libumu na yo, bako sala yo, ba akrobashi ebele, ba acte ebele, yo pe ozako tandana pona marque ya parole kati na yo. Hallelujah. Mwana nzambe telema. Tokomi wapi? Ozana misote. Tanga liloba. Bible za kolakisa biso te ifale ba kweisa yo na se ba tourner yo ba gumba yo ba kanga yo ba bwaka yo soki bisika ni ba bwakele yo ba mai ndenge. No! Kima bima bisika lolenge wana. Tozana posa Christ en nous kati na biso. Po tango toko bimisa liloba. Liloba wana eko libere yo. Liloba wana eko guérire yo. Liloba wana eko fungula ba porte. Liloba wana eko bengana ba démon. C'est-à-dire liloba wana ezana puissance ya autorité kati na yo. Hallelujah. Tozana posa ya basala nzambe ya bongo. Ba oba bengami na nzambe, Christ azakati na bango, poete awendra ki bango, poete ba libere ba na nzambe na kati na captivité, nde yango Jésus atanga ki na livre ya Esaïe, a lobike na tindami na za wen, poete na kangola ba kangami. Siko yo o pakola maki poete o nyata ba na nzambe, o tourner bango sala ba akrobashi. Namba mosusu bazo mema bango tiba misa bango na ba bilamba. Bazako lobela bango ke o prière soki ya wanani wana corps du corps babakambo ebele na yo pezo misa bilamba na yo omitandi. Ozali boma, oza juste te. Nyoso waneza marque ya parole. Ako mema yo prophétie moko batandi yango a convaincre yo pona nini marque ya parole. Bible ezali kolakisa biso ke prophétie nyonso to tamizango kati na liloba. Mais tango zangi liloba kati na yo bako yela yo nyonso n'importe quoi o ezali ko concorde na posa na yo okobando kubisa nzambe. Alléluia. Nzambe na kumiso pote oyanoli ngai ale pote ezalaki posa na yo. Or que Satan azo sakana na esprit na yo. Pierre alobaki liloba. Mema mikumba na okende. Telema. Pe atelemi. Nde église etindami yango o na mokili. Poete bana nzambe baye bana kobiki sama. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Hosanna. Siko toko tanano na kati ya soki ekopesa mela. Na 1. Elobi boyo. Les Juifs respectaient 3 moments de prière. Donc, prière normale,
ezalaka 3 fois par jour. Ba juif ba respecta kango penza. Le matin à 9h, l'après-midi à 3h et le soir au coucher du soleil. Les juifs et les non-juifs qui croyaient à Dieu allaient souvent au temple pour prier. Pierre et Jean se rendent ici au moment de prière de l'après-midi. 2. La belle porte s'ouvrait sur le temple, non sur la ville. C'était l'entrée favorite et beaucoup passaient par là pour aller prier. Donner de l'argent aux pauvres étant un acte louable dans le judaïsme. Il est sage pour les mendiants de se mettre dans un endroit très fréquenté si le chemin emprunté par 2 personnes piégées. Le boiteux demandait de l'argent, mais Pierre lui donnait beaucoup mieux. L'usage de ses jambes. Nous demandons souvent à Dieu de résoudre un peu problème. Tosengaka Nzambe a résoudre bamakambo moko ba miette. Ba mike. Or que Nzambe aoki kopesa ya minene. Mais Nzambe alingaka nanu obonga. Po ete lobi oyeba na komona bonene na ye. Po o glorifier. Mais il veut nous procurer une nouvelle vie et s'occuper de tous nos problèmes. Quand nous faisons appel à lui, il peut répondre, j'ai quelque chose de mieux pour toi. Nous pouvons lui demander ce que nous désirons, mais ne soyons pas surpris s'il nous donne ce dont nous avons vraiment besoin. Au nom de Jésus-Christ signifie par l'autorité de Jésus-Christ. Les apôtres ont accompli ces miracles par la puissance du Saint-Esprit et non par l'air propre. Non par l'air propre. Par la puissance du Saint-Esprit. Mais natango ozangi Saint-Esprit kati na yo, bana nzambe bakobikisa mana lolenge nini. Ba demo bakokima lolenge nini. Bakopambola ma lolenge nini. Mais lelo tokomi ko promettre bana nzambe selo biso. Nazako prophétiser pona yo. Prophétie ezui. Lobi okende poto. Amen. Okende poto sa visa sa passeport. No lenge nini. Wana prophétie ezui. Lobi yoko bota. Amen. Yo ozala kola soki nani Sara soki ba enani wana ndenge zalaka ba référence wana ba memango na ba Bible. Amen. Yo za Sara te. Yo za Esther te. Zala lolenge yo ozali. Poete Sara nzambe asalela ye. Esther nzambe asalela ye. Azalaki na ba parcours na ye. Pe ezalaki na eloko asalaki po nzambe asalela ye. Po nzambe asalaki bango bongo poete lokumu ezongela nzambe. Pe yo nzambe asali yo lolenge wana poete lokumu ezongela ye. Mais il fallait osala quelque chose poete lokumu ezongela nzambe. La puissance du Saint-Esprit yangonde ekosala miracle kati na vie na yo. Donc l'église primitive était comme son maître. Maître église primitive est à la tête. C'est la Christ. Christ azali maître ya église primitive. Tala église ya lelo. Mawa. Ce qui total yango na da Acte chapitre 4. Tango bazalaki rempli de nouveau. Quand Pierre marche dans l'Acte chapitre 5, verset 12 à 18, batia ba malade et belé batanda bango. Ce que tangi na Acte chapitre 5, 12 à 18. Batanda ba malade et belé. Et lili na e kaka et bikisa ba malade. Après la ki bangote et lili na e kaka.
Donc kati na azalaki rappelé na puissance à cet esprit. Donc la parole de Dieu ezalaki kati na ye. Puissance du Saint-Esprit o ezalaki rappelé à Christ pour libérer bana nzambe na kati na captivité. Nde ezalaki rappelé kati na ye. Nde azalaki na tina ya ko prier bango te pote elili na ye pamba ezali ko bikisa bato. Alléluia. L'église primitive à travers les Philippe, les Étienne, les diacres, les chrétiens ordinaires, bango nyonso bazalaki manifesté par la puissance. La ville de Jérusalem était bouleversée. Pote batoana bazalaki puissant. Bazalaki uni. Bazalaki ko vivre na amour agapao. Bazalaki ko diviser ba bien na bango les uns pour les autres. Bazalaki na voix moko. Donc eloko wana epesaka force. Unité. L'amour agapao. Partager les uns les autres. Mungongo moko. Makambu moko. Force nzambe e manifestaka esika wana. Ndengo soki tomoni na histoire tango akala. Bato wana basangana na voix moko po batonga. Etage ti ba mona nzambe. Pona bu moko. Babandai kokende. Nzambe amoni alobi te. Bato oyo. Bu moko na bango. Ezo sala baza kokoma. Tika na diviser bango poete. Bayo kanate. Ndengo abwaka ki bango ndenge wana chaque moto akwe ya bando solola musu abando sola ki Congo, musu abandi ko sola kimbala, musu ya bandi ko sola langue ya bangolais, musu abandi ko sola français, musu abando sola anglais. Donc makambo ekomi nango bouleversé, moi susu bayo kanezate, musu azolo bao pesanga brique. Musu azolo ba makambo susu na kimbala. Azolo ka brique te, babandi ko bunda. Ko fizio koti moi ba tonga susu ezate. Nde esika wana role sata asalaka. Ayaka pona ko diviser, ko bimisa amour, moyo kana lisusu te, o iya koloba boye, yo lobi boye, o contredire boye, incompréhension koti, moko kiko tongate. Moko puissance à cet esprit et que ko manifester kat na bino lisusu te. Poete force amour agapayo eza kati na bino te. Ndengo eloko wana ezangi kati na église primitive lelo. Ezangi kati na église ya lelo. Église du monde. Ezangi amour agapao. Nazalaki malade. Mokima kingai. Nazalaki na prison. Motala kingai te. Nazalaki nzala. Moleisa kingai te. Mais ozolinga nzambe a utilisé. Eko uta wapi. Po ye moko aza amour. Alléluia. Alléluia. Nde yango Etienne na Philippe na ba diacre mususu nyonso bazalaki utiliser puissamment. Donc bato wana nyonso bauta wapi? Toyebi bango. Toyebi bango na nzela ya ba Bible. Soki ozotanga Bible malamu obandi kolanda vie ya bato wana. Pierre kutu atangate. Pierre azalaki grand illettré susu koleka na ba illettré nyonso. Ezana ba illettré monso atangata primaire. Asuka na yewana. Ayebi ata kokoma AE. Ayebi ata kotanga lettre. Mais Pierre elokote. Ayebi otongate kokomate kotangate. Na ba musu wana nyonso na soko tangi na Bible donc parcours na bango mawa. Mais lelo o totanga bango partout poete eza eloko elata bango eloko za kati la bango oyo esala bango lelo totanga bango bisika nyonso. Hallelujah. Kokanisa te na ba intellectuellement na yo wana kokoyeba na yo mingi kotanga na yo mingi donc okoki ko dominer mokili. Ube yoza mutu atina ke bato mosusu. Non. Kokanisa te na biloko yoza nango yoko kiko soumettre bana nzambe. Non. Kokanisa te na ba anglais, na ba français, na ki allemand, ki espagnol, ozo solo la ki yoko kiko sa la nzambe. Non. Soki obenga makite opona makite na makambo wana kokota te. Po sor na yo ekozala mabe. Po ozako mettre bana nzambe na kati na esclavagisme.
Hallelujah. Pe kozala desite soki yo tanga te ke osalela nzambe. Tango nzambe abengaki yo aponaki ayebe lolenge yo ozali. Me eloko ya mutuya kaka tambula na makomi. Tambula na liloba na ye. Poete oyeba na kozala desite. Me tango liloba eza kati na yo te sata ako prezate yo ba classe. Tala yo tanga te. Tala kutu yo yebi boye te. Ozali limité boye. Abadi ko prezate yo ba elema wana pona ko lakisa yo ke yo okokate. Wazali misala Satan. Me tango zana makomi kati na yo. Makomi eza koloba tokozala mutu tokozala mukila te. Makomi eza koloba mutu aza faible aloba aza fort. Nyonso wana Saint-Esprit ako rappeler yo babiloko wana nyonso. Donc oko effacer ba image ya Satan wana poete o avancer o comme la victoire finale o Nzambe atia kikati na yo. Alléluia. Alléluia. Pierre atangate. Mais l'air marque. A marquaki mokili, a marquaki ville wana. Il était avec Jésus. Jésus est avec eux. Voilà l'église de Dieu. Alléluia. Donc le loto zanga yango. Où est notre Jésus d'aujourd'hui? Totanga na Acte chapitre 17. Où est notre Jésus d'aujourd'hui? Jésus a maloba. Jésus a maloba. Mais azo monanate. Jésus aza esprit. Aza lisusu mutuwana o bazalaki namoki na tango ya ba Pierre. Non. Jésus aza esprit. Ako monana à travers ba acte. Kati na bana na ye. Par rapport na liloba na ye. Ba acte mususu eko salema, ba miracle eko salema. Batu bazako biki sama. Mais eza kokorde na liloba na ye te. Jésus te. Bwakisa ba miracle wana. Kokota bisika wana te. Hallelujah. Mais akomona na ba acte na ba miracle oza kokorde na parole na ye. Ndengo zo mona ba miracle zo salema na ba karate. Na ba box. Bazo délivrer au pende ba kangi yo mokwei nano na mosali mo tourner na mabele. Yeba ba biloko bongo Nzambe za wapi? Nzambe za wana te. Acte des apôtres 17. 17 verset 5. Elobi boy. Cependant les Juifs restaient incrédules, prieraient avec eux quelques vauriers qui traînaient sur les places, provoqueraient des attroupements et sèmeraient ainsi les troubles dans la ville. Puis ils se rendiraient à la maison de Jason et chercheraient Paul et Silas pour les amener vers le peuple. Incrédule. Bango kaka kiteti na nyonso eza ko salem bazali ko telemela kaka. Tokoti na kati poto détaillé elingi koloba nini? Ces Juifs ne cherchaient pas à réfuter la théologie de Paul et de Silas, mais ils sont jaloux de leur popularité. Nde haine ebandaka wana. Basala lelo ebele bakoma ba jaloux na eloko Nzambe kati na bana Nzambe. Bakoki komona oza na eloko Nzambe, mais ki jalousie wana bakolinga basilisa. Ba détruire eloko Nzambe kati na yo. Poete bango bazana yango te. Mais balukaka toujours na ndenge ya molili poete mokili enzima bango. Eyeba bango. Mais oya yo ya bunzambe bakolinga ba utiliser yango soki bakuti vide kati na yo. Soki bakuti trou kati na yo, ba utiliser yango ba komi puissant na monde des ténèbres. Elingi yo mwana Nzambe ozala ferme na parole de Dieu. Poete bako yela yo ba prophétie, bako yela makambo ebele, pona ko convaincre poete ofungo la porte, mais take parole de Dieu eza kati na yo, okoloba Satan derrière moi. Poete Jésus azalaki na ba disciple na ye, mais ba mususu bazalaki utiliser na Satan. Soki totali Pierre azalaki penza apôtre moko oyo ke alingamaki na Yesu, mais azalaki utiliser na Satan pona chute ya Jésus. Mais Jésus atali alobi Satan derrière moi. Mais parce que Pierre
azalaki na amour wana, mais azalaki faible na ba passé na ye. Makanisi na ye lolenge ya kosalela makambo ya Nzambe. Azao kanisa akosunga Jésus na makanisi ya ba box, ya ba karate, ya ba mbeli. Ti akataki na mato ya mutu. Po ye a decidaki akoprotéger Jésus na ndenge ya nzoto. Or que Satan a koti na makanisi wana a utilisé pour te affaiblir Jésus. Jésus a monaki alobi derrière moi. Mais grâce wana esalaki ke suka na ye esukaki malamu. Atubelaki. Namabe asalaki. Mais Nzambe amonaki ezali ignorance kati na ye. Ezalaki volonté na ye te kolinga na ye te. Pona maki ya connaissance nde azalaki utilisé na Satan. Mais oyo ke azalaki kati na ye ezalaki mitema mabe. Lokoso ya mbongo po azalaki trésorier. Suka na ye esukaki mabe Judas. Azalaki possédé na lokoso wana. Nde yango basali belé, bazali basali ya nzoto, yali bumu, basali ya église du monde, baza possédé na Satan. Mais suka na bango ezakaka moto. Mais yo mwana Nzambe oza na eloko Nzambe, zala ferme na kati na liloba Nzambe, po ete omemama na ba mipepe wana te. Ba elema nyonso naza kopesa bino, ekosunga yo po ete yo pe mwana Nzambe bisika ozo kota kota. Makambo zo mona kuna oyeba ndenge na kotala ngo ko estime oyeba ya solo onga na yokaki na ongai nazomona Nzambe aza awa ube Nzambe azali te. Hallelujah.